Elle est présentable entre Fally Liboma et Mario Tchamba. Mario Tchamba se met devant les gens, les coquettes commencent à se lever. Disons-nous les vérités vivantes. Est-ce que Fally excite les gens? Hein? Peut-être que Fleuve excite les femmes, mais Fally excite les gens. Il a les petits reins comme je ne sais même pas. Soit. Plus les gens ingrats que les jaloux. Les jaloux encore, ça passe encore. Les ingrats, on a fait pour toi. J'ai donné de mon temps, j'ai donné de ma personne, j'ai donné de mon argent, j'ai donné de mon amour. Et tu arrives à dire, qu'est-ce que tu as fait pour moi? Ça, c'est une phrase. C'est méchant de dire ça, voilà. Qu'est-ce que tu as fait pour moi? Voilà, c'est tellement méchant de dire ça. Qu'est-ce que tu as fait pour moi? La vérité na yaka na vérité toujours yango to kosimba na nzoto loba papa ma passa c'est le Oscar me mwana putu le grand londonien donc na pesi bino tu bambote nzoto na nzoto oyo e kosuke la awate ko sila awate donc na boti kolanda vidéo boti kolanda vidéo pe na bino moko ezanga ite ba vidéo yango wana daju akomi ko a Kiti si Fally pupa na nenga kosakana te abia zo benga Fally jaloux azako benga Fally ingrat na ebite soki eza pona nini en tout cas ndenge toyebi makambu viena biso quadra kora man kala mingi ta auta ko lobete Fally azalaka nani malin mais pas intelligent yango c'était na zako dekiri makambu na moni ete Fally on dirait ye asalelaka bato kaka apres kosilisana na bango abebanaka na bango kaka bomonaki makambo asalaki na nino abeti-beti ye asakaje ye abude ye Fally akomi azai kobenga-benga ye azoyamba su foni te tozongi na makambo ya daju mpe meme ondire Fally aza bilobela aza kotongo ye na nsima na bakuin nzoka nde daju telemaki aza moto oyo ayebani makasi bato aza esika aza kokende bilobela baza komemelaka ye mpe basango wana nde esika na toza koyoka kaka tokoverifie makambo yango na ndenge ezali mpo ezala pena makambo nzoka nde esika Fally atongatongaka na ye kaka daju na nsima na mokongo aza kosilisa ye kutu aza boye kutu aza boye Fally abosani ete neti nzembo ya likolo nino soki azalaka te nde nzembo wana esila valeur Fally fa kobosana galikambo oyo te bato oyo bamemi yo pena na balbome na oyo ya tokos nad eza bato oyo surtout na tokos d bato oyo bazwaka badiske na semaine moko nino esalaka ba 10 jours azwi deja diske maître gims oyo na semaine moko badiske ye azwaka badiske kaka pamba ye eza moto ya kolobela lisusu te soki tozwi damso azwaki semaine moko diske ya meme temps sika yo baoyo kaka baoyo bazwaka bango nauti koloba bango nyonso basalisa yo deja babusta yo nino abuste yo dajo abuste yo bato wana nyonso babuste yo mai diske dor na semaine moko ezosimba te fo ba 1 mois ba 2 mois ba 3 mois na ba 4 mpe po diske ezala me baoyo wana kaka baza kosalisa yo apres kosalisa mpo oyebi ke barevenu na yo barandema na yo ekozwama nango obandi oza komanke bango respe lisusu daju aza mwana muke aza nivo na yo te Fally mwana muke aza moto ya kobenga yo yaya akotala okutu na misu te boza kosolola me ye moto oye kosangage na bakofli ya pamba moto asalisi yo faso ayembeli yo na nzembu boye me oza komanke lisusu respe oza kolia ye na nsima epesaka bino banini ba premier ya oyo ya liboso yo na nino olingaki opesa yo deja nini koseyi eyeveye conscience na yo oyeba ete faso ya kovivre na bato me telemaki ozalaka orgeye moto moko olingaka na yo kaka yo nde yo osali mpe nini oyokaki te daju ye sikoyo ye mpe obandisi osali meme makambo me heureusement ke eza ngai ke eza bamakambo bavideo eza nango wana video eza wana yango eza kosala nini pagai pena na minute yo na nivo ya banet daju na Fally pupa komba kage daju abengi yo ingrat abengi yo nani oyo jaloux
Alors, il faut tolérer jaloux, mais ingraté. A salissio ma casse, d'adjou a salissio ma casse, mozako bengaye ingrat lissous. Fali a taille moko. Soyons des humains. Soyons des humains. Et l'oko na ebisa kabino toujours. Fali azamuto oyo. Azam malé lobako fiolo mide. Mais pas intelligent. Soyons fali azalaka intelligent. Ndia pekisa batu nyonso e bazalaka pemeni na ebiko finga finga kabato. Ba efea kofinga kabatu wana, yango ba retombeza koyela yo. Kombe defo ofinga feri, otinda batu seri na seri, mutu nyoso alamukaka lelo, otinda kabango, mutu nyoso koye pana yo lelo, ifuwa kende kofinga nano feri gola. Idoke izalaka neti test, pozo wa mutu na grupe na yo, ifuwa finga nano feri gola. Me mutu abatu alobaka na epete, aza mutu ya kalme, poa ebike ye mutu asala yo, ye mutu afasona yo, Fali nde ma niveau faso yela ki na maison mère ko sala test na otala jacket na yo kaka ta sala omitala ta yo moko avo obanda ko manke batu tala simazonga mutu tala faso zalaki na ndenge okomi zala mo reconnaissant na ba makamu misusu zala mo reconnaissant batu nyoso yo za kuswana na batu nyoso oza kuswana na mutu nyoso soki penda fere oboza ko lobaze lo kote bolekie pourquoi botiela ka eka Ye mutu azana albome te, mwana ngani azana albome te. Me bozani, faso bazako lobelabino ezana nivo moko, bozani nivo moko. Lelo deja batu basali ya nzame bakomi ko bimisayo za mutu ya baki, soko salaka, soki nenge nini, bawiti, bakomi ko, doke basekre na yon nyosu zako, ekomi ko bima. Biloko wana eza biente. Lukisa, luka sikse na natirel, na faso ya natirel, ko lukisa ngote na banzela mabe, wanapo nzela mabe, suka na suka kaka, ekosambu isayo. E bandaka na ngobi, okene na yo bien, ero komisika na suka, faso ko kitela, asasere ekosa. Faso ko kitela na ngo, etali yo, biso toza bato tolobaka, topesa ka ba konsey. Toza ko loba makambo to ebi ke tamu su lobi ou après lobi okobonga. Tala neti okomisi ba musicien na yo. Ba komisien no ba koma ba malere. O loba ki baza ba batu ya nini ya groupe d'accompagnement. Me baza la kano chaque jour. Baza ou mis album. Kaka na label na yo. Baza wapile. Lo tala bango baza la kabatu ya mama. Bilongye kola e koma ya batu mikolo. Batu so ki le loba longwe pano bo kende panani. Na muta ko yamba bango. Bango baza deja na bilongi ya banani ya ba evoloko. Bako maneti ba evoloko. Sika ba okene na orkestra nani. Antuka, ete ya yo. Ba, dok ora fali mpupo ozana orate. Batu baza kusali sayo ozako finga bango. Ora ozana ngote. So ozalaki mutia ba ora pena. Nde ba mizisye na yo bakena musika. Soko za waki mutia ura pena ndeba mizisye na yo baza na nivo wana. Tepo faso batu waza ko lobela yo. Faso medeza ko tindika yo. Faso lukuta baza ko doke baza ko divag. Fali oza nanu ifoko yeko la. Tika nzeloza ko sala. Nzeloza ko landa. Eza biente. Po mutu neti nani daju asali siyo makasi. Vina yo mobimba. Oko zala rekonesa parti. Apa nani na nani na daju yo. Po faso ayembeli yo na nzembu. Yo. Muto zako benga mutu, asala featuring na yo, me ondire ye mutu abengi saki yo. Po ososa lelo kote na banze mu nyoso bazako sali sayo rango. Likolo, nino mutu ayembi makambu. Me uyo osali okominati figira na banze mu na yo. Dajupe abeti na enku wasali siyo, me ozo vimaneti figira, oza pena nani, ozo simba penzate, me lelo okomi engra. Okomi engra purkua fali pupa. Engra yango ya likambo nini? Ingratitude est condamnable. Oyoka ngo place nyoso balobaka ingratitude est condamnable. Mais tellement que tu te tiens le kayo ozoyoka na yote ozoyoka na yote. En tout cas na koloba mingi te parce que mutu ayokaka atana liloba moko pamba ayokaka na ye. Mais yote tellement que oleki na batu nyoso na compréhension oleki kofiolo mide oleki bawera son oleki tabule yo le kiba vie lutumba bango yo le kiba ngonyoso donc yo komi komi kabela pena kombo bato ole ba pesa yo komi yo moko mta komi pesa kombo eloko etika ezalaka tetika la kosale mate
Mais donc osa écrit tika biloko wana nani oyo daju asalisio na vie daju asalisio na vie oko, il faut que ça la reconnaissant reconnaissant munene à partir ya mutu wana aza asalisio mingi atukana ko sukela wa bo continuer ko s'abonner ko consommer ba vidéo et bo partager ango parce que toza dans les bons et à la prochaine.